Akoma ne camarade na nga lokola baboyi ye, ah, baboyi yo lisusu wana kanti ya mobali pona conférence de presse na yo. Petit, nayebisaka yo nga bi tu sauras pas attraper un homme à l'âge de 50 ans. Wana kanti ya mobali, il faut tokontaka déjà po kala te okokisa 50 ans. Même bozolinga kokoma na trentaine te, toyebi osi okoti trentaine, oleki te po biso oyeba vrai âge na bino. Eh Karine, eh? Ndenge eza wana, baboyi yo susu na 20e mari, luka mosusu, luka mosusu, mpo olobaki ke non, yo soki esimbi te kotiki, esimbi te kotiki. Bawana mosusu yo baka yo moto boya ome centimètre na soki ya mobali aboyi yo na miso bato nyonso. Ndenge yo publiaki eke no ye alingi yo mingi, ndenge mpe baboyeli yo na makasi nyonso, okokanga mobali na makolo te. Pio kilesbienne eleki koma pio pio, mobali ayoka ata bien te mpo moto oka centimètre na ye biso azali mobali na masoko. Oke, nandimi, nandimi te, nandimi te mpenza. Mcb ya 5 étoiles, nandimi te, nandimi te, nandimi te, nandimi te. Ozwa Carole, nandimi te, mais ye ake quand même au 20e mari. Bon, toza wana, toa na 3 w, toloba nini? Biso ya première dame de la ville babisi Jaka Pachimo Maréchal abiaki okoba danger babi. Et puis na ngai naloba likambo ya badiaspora, bacombattant oyo baza na mboka libanda. Boyebaka quand même, na ndenge ya mabe te, boyebaka koclarifier makambo. Omoni sikoke makambo afali ezalaki faux, ezalaki lokuta. Garde na ye moko te abomi motu, c'est pas vrai, eza lokuta. Bino boyebi Fally, boyebi comment se comportaka, c'est pas vraiment quelqu'un qui est brutal, qui est sanguinaire. Non, en tout cas na préféré bozala mpenza na baraison oyo boyinela ye. Eza te ke na baraison mosusu to bato mosusu bakoti na sese oyo bavi na biso to Francine oyebi Fally mpenza, c'est pas quelqu'un de sanguinaire, mais baaccuse quand même na likambo monene. Mpe toyebaka que Dieu va faire grâce parce que eza makambo ya lokuta. Merci beaucoup à tout. Akoma ne camarade na nga lokola baboyi ye, ah, baboyi yo lisusu wana kanti ya mobali pona conférence de presse na yo. Petit, nayebisaka yo nga bi tu sauras pas attraper un homme à l'âge de 50 ans. Wana kanti ya mobali, il faut tokontaka déjà po kala te okokisa 50 ans. Même bozolinga kokoma na trentaine te, toyebi osi okoti trentaine, oleki te po biso oyeba vrai âge na bino. Karine, ndenge eza wana, baboyi yo susu na 20e mari, luka mosusu, luka mosusu, mpo olobaki ke non, yo soki esimbi te kotiki, esimbi te kotiki. Bawana mosusu yo baka yo moto boya ome centimètre na soki ya mobali aboyi yo na miso bato nyonso. Ndenge yo publiaki eke no ye alingi yo mingi, ndenge mpe baboyeli yo na makasi nyonso, okokanga mobali na makolo te. Pio kilesbienne eleki koma pio pio, mobali ayoka ata bien te mpo moto oka centimètre na ye biso azali mobali na masoko. Oke, nandimi, nandimi te, nandimi te mpenza. Mcb ya 5 étoiles, nandimi te, nandimi te, nandimi te, nandimi te. Ozwa Carole, nandimi te, mais ye ake quand même au 20e mari. Bon, toza wana, toa na 3 w, toloba nini? Biso ya première dame de la ville babisi Jaka Pachimo Maréchal abiaki okoba danger babi. Et puis na ngai naloba likambo ya badiaspora, bacombattant oyo baza na mboka libanda. Boyebaka quand même, na ndenge ya mabe te, boyebaka koclarifier makambo. Omoni sikoke makambo afali ezalaki faux, ezalaki lokuta. Garde na ye moko te abomi motu, c'est pas vrai, eza lokuta. Bino boyebi Fally, boyebi comment se comportaka, c'est pas vraiment quelqu'un qui est brutal, qui est sanguinaire. Non, en tout cas na préféré bozala mpenza na baraison oyo boyinela ye. Eza te ke na baraison mosusu to bato mosusu bakoti na sese oyo bavi na biso to Francine oyebi Fally mpenza, c'est pas quelqu'un de sanguinaire. Accuse quand même na likambo monene mpe toyebaka aujourd'hui faire grâce parce que eza makambo ya lokuta. Merci beaucoup à tout. Akoma ni camarade na nga lokola baboyi ye, baboyi yo lisusu wana kanti ya mobali mpona conférence de presse na yo. Petit, nayebisaka yo nga bi tu sauras pas attraper non à l'âge de 50 ans. Wana kanti ya mobali, faut tokontaka déjà mpo kala te okokisa 50 ans. Même bozolinga kokóma na trentaine te, toyebi osi okoti trentaine, oleki te mpo biso oyeba vrai âge na bino. Karine, ndenge eza wana, baboyi yo lisusu na 20e mari. Luka mosusu, luka mosusu, mpo olobaki ke non, yo soki esimbi te kotiki, esimbi te kotiki. Bawana mosusu yo baka yo moto boya ome sentiment alakisi oke ya mobali aboyi yo na miso bato nyonso. Ndenge yo publiaki eke no ye alingi yo mingi, ndenge mpe baboyeli yo na makasi nyonso, okokanga mobali na makolo te. Pio kilesbienne eleki koma pio pio, mobali ayoka ata bien te mpo moto oka sentiment na ye so azali mobali na masoko. Oke, nandimi, nandimi te, nandimi te mpenza. Mcb ya 5 étoiles, nandimi te, nandimi te, nandimi te, nandimi te. Ozwa Carole, nandimi te, mais ye ake quand même au 20e mari. Bon, toza wana, towana 3 w toloba news biso ya première dame de la ville babisi Daka Vachement Maréchal avec le danger babi. Et puis na ngai naloba likambo ya badiaspora, bacombattant oyo baza na mboka libanda. Boyebaka quand même, na ndenge ya mabe te, boyebaka koclarifier makambo. Omoni sikoke makambo afali ezalaki faux, ezalaki lokuta. Garde na ye moko te abomi motu, c'est pas vrai, eza lokuta. Bino boyebi Fally, boyebi comment se comportaka. C'est pas vraiment quelqu'un qui est brutal, qui est sanguinaire, non. En tout cas, na préféré bozala mpenza na baraison oyo boyinela ye. Eza te ke na baraison mosusu to bato mosusu bakoti na sese oyo bavi na biso to Francine. Oyebi Fally mpenza, c'est pas quelqu'un de sanguinaire. Accusé quand même na likambo monene mpe toyebaka aujourd'hui faire grâce parce que eza makambo ya lokuta. Merci beaucoup à tout. Akoma ni camarade na nga lokola baboyi ye, baboyi yo lisusu wana kanti ya mobali mpona conférence de presse na yo. Petit, nayebisaka yo nga bi tu sauras pas attraper non à l'âge de 50 ans. Wana kanti ya mobali, faut tokontaka déjà mpo kala te okokisa 50 ans. Même bozolinga kokóma na trentaine te, toyebi osi okoti trentaine, oleki te mpo biso oyeba vrai âge na bino. Karine, ndenge eza wana, baboyi yo lisusu na 20e mari. Luka mosusu, luka mosusu, mpo olobaki ke non, yo soki esimbi te kotiki, esimbi te kotiki. Bawana mosusu yo baka yo moto boya ome sentiment alakisi oke ya mobali aboyi yo na miso bato nyonso. Ndenge yo publiaki eke no ye alingi yo mingi, ndenge mpe baboyeli yo na makasi nyonso, okokanga mobali na makolo te. Pio kilesbienne eleki koma pio pio, mobali ayoka ata bien te mpo moto oka sentiment na ye so azali mobali na masoko. Oke, nandimi, nandimi te, nandimi te mpenza. Mcb ya 5 étoiles, nandimi te, nandimi te, nandimi te, nandimi te. Ozwa Carole, nandimi te, mais ye ake quand même au 20e mari. Bon, toza wana, towana 3 w toloba news biso ya première dame de la ville babisi Daka Vachement Maréchal avec le danger babi. Et puis na ngai naloba likambo ya badiaspora, bacombattant oyo baza na mboka libanda. Boyebaka quand même, na ndenge ya mabe te, boyebaka koclarifier makambo. Omoni sikoke makambo afali ezalaki faux, ezalaki lokuta. Garde na ye moko te abomi motu, c'est pas vrai, eza lokuta. Bino boyebi Fally, boyebi comment se comportaka. C'est pas vraiment quelqu'un qui est brutal, qui est sanguinaire, non. En tout cas, na préféré bozala mpenza na baraison oyo boyinela ye. Eza te ke na baraison mosusu. to bato mosusu bakoti na sese oyo bavi na biso to Francine Mbebi. Fally mpenza, c'est pas quelqu'un d'extraordinaire, mais accusé quand même na likambo monene mpe toyebaka aujourd'hui va faire grâce parce que eza makambo ya lokuta. Merci beaucoup à tout le monde. Akoma ne camarade na nga lokola baboyi ye, baboyi yo lisusu wana kanti ya mobali. Mpona conférence de presse na yo, petit, nayebisaka yo nga bi tu sauras pas attraper non à l'âge de 50 ans. Wana kanti ya mobali, il faut tokontaka déjà mpo kala te okokisa 50 ans. Même bozolinga kokóma na trentaine te, toyebi osi okoti trentaine, oleki te mpo biso oyeba vrai âge na bino. Karine, ndenge eza wana, baboyi yo susu na 20e mari, luka mosusu, luka mosusu, mpo olobaki ke non, yo soki esimbi te otiki, esimbi te otiki. Bawana mosusu yo baka yo moto boya ome centimètre na soki ya mobali aboyi yo na miso bato nyonso, ndenge yo publiaki eke no ye alingi yo mingi, ndenge mpe baboyeli yo na makasi nyonso, okoka okanga mobali na makolo te. Pio kilesbienne eleki koma pio pio, mobali ayoka ata bien te mpo moto oka centimètre na ye biso azali mobali na masoka. Oke, nandimi te, nandimi te, nandimi te mpenza. Mcb ya 5 étoiles, nandimi te, nandimi te, nandimi te, nandimi te. Ozwa Carole, nandimi te, mais ye ake quand même au 20e mari. Bon, toza wana, towana 3 w, toloba nini? Biso ya première dame de la ville babisi Yaka Pachimo Maréchal à bientôt babu danger babi. Et puis na ngai naloba likambo ya badiaspora, bacombattant oyo baza na mboka libanda. Boyebaka quand même, na ndenge mabe te, boyebaka koclarifier makambo. Omoni sikoke makambo afali ezalaki faux, ezalaki lokuta. Garde na ye moko te abomi motu, c'est pas vrai, eza lokuta. Bino boyebi Fally, boyebi comment se comportaka, c'est pas vraiment quelqu'un qui est brutal, qui est sanguinaire, non. En tout cas, na préféré bozala mpenza na baraison oyo koyinela ye eza te ke na baraison mosusu to bato mosusu bakoti na sese oyo bavi na biso to Francine Mbebi. Fally mpenza, c'est pas quelqu'un d'extraordinaire, mais accusé quand même na likambo monene mpe toyebaka aujourd'hui va faire grâce parce que eza makambo ya lokuta. Merci beaucoup à tout le monde.